Nzambe na bomoi, Nzambe alola, bandeko na nga, makambo ya pasi, makambo ya mawa, makambo ya kolelisa, makambo mpenza ya kobangisa, kolala kolamuka na ya pasi, kolala kolamuka na ya somo, kolala kolamuka na sango ya pasi, bandeko na nga. Mikolo ekomi ka liwa ya bacomédien na kokufa, kokufa se kokufa. Bacomédien na biso bakomi kokufa, bandeko na ngai, na niveau moko pas possible. Mingimingi ezalaka bacomédien na biso, soki babandi na bajanvier, février, mars te, ezalaka kaka na fin ya année ka boye, badécembre, novembre, bomona kaka matanga ebandi kote oyo, matanga kote kuna, matanga kote kuna, emataki ekitaki. Bandeko na ngai, ekomi kosala pasi, pasi mpenza ya makasi na sango oyo touti koyoka lisusu ya matanga. De l'autre côté, bomona mpe bacomédien, ata kolingana baza na bolingo te, omona bacomédien kobebana se kobebana. Bacomédien, bolingo ata ya moke eza te. Bacomédien, bandeko na ngai, omona koswana se koswana, kofingana se kofingana. Bandeko na ngai, na niveau moko bokoki koimaginer te, ezosala pasi, pasi ya makasi. Lelo, la famille, toye lisusu na sango ya pasi, toye lisusu na sango ya mawa na bapokwa oyo. La famille, ezosala pasi mingi na motema. Ka nde boyebi, chaîne na biso eza chaîne ya kisongisongi. Awa mpenza toyaka kobeta masolo, awa mpenza toyaka nde kotonga se kotonga. Tobetaka masolo na biso na bakombo ya bato. Ka ndenge boyebi, ebele ya bato, soki balingi batonga, bapréféraka na bango bakanga ndako, bakanga baporte, bafenêtre, pour que bato bayoka bango te. Mais babiso oyo na bachaîne na biso ya kisongisongi, donc toza bato moko tozalaka na biso public. S'il s'agit ya koya kotonga, tokoya kotonga mpenza na pete nyonso. Toyebi ke mokili mobimba ekolanda biso, mokili mobimba eyebi ke biso tosalaka kisongisongi na ndenge moko ya mabe. Lelo toye na kisongisongi concernant liwa. Ka ndenge boomona makambo ezotambola sur les réseaux sociaux concernant liwa ya papa na biso Yandi Mosi, la famille, nzoto malili, makambo ya somo, makambo ya kobanga, makambo mpenza ya kobangisa. Ka nde bayebisaka biso, tambola na yo mokili, la famille, oyoka makambo. Congolais partout oyo ozali na monde entier, offre oyo ezali spécial mpo na yo, parce que ozali mwana mboka. Mabele ya mboka batekelaka yango bapaya te. Congolais, tala mabele oyo ezali komonana, ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba, route nationale numéro 1, awa na kati ya Maluku, à quelques minutes ya péage ya Menkao. Oza mobimba na 750 $ ya pamba, ozwi 15 mètres sur 20 na yo, y compris les documents administratifs na kati. Donc okozwa badocument ya quartier, okozwa badocument ya commune, okozwa tous les documents possibles oyo esengaka motu azwa mpona parcelle na ye. Mpe oza na possibilité ya kosomba à crédit soki ozosomba plus. Ah oui, tolobaki to tolobaki te? Tolobi bien, y compris les documents. Opesi mbongo na yo, oza na droit ya terrain 15 mètres sur 20, ozali na droit ya badocument administratif nyonso tu. Mwa sensibilisation na ndenge moko ya kitoko, na ndenge moko ya malamu. Bamapango ya koteka yango wana. Ka nde nalobaka toujours et encore, sombaka lupangu, hein? Bamapango eza na 750 $ ya pamba, osombi lupangu, osombeli mpe bana na yo lupangu. Sombaka lupangu, la famille, ekozala malamu, ekozala mpe kitoko mingi makasi. Bamapango, ntango tooteka, tooteka bamapangu na mikanda na kati. Eza te ke no osombaki lupangu yango, mikanda emataki te. Donc bamikanda na kati, bapesi yo mbala moko. Eza na makambo te ke no yo moko bandaka kotambola, yo moko bengaka baavocat, yo moko te. Nyonso na kati na ndenge moko ya malamu mpe ya kitoko mpenza mingi makasi. Voilà. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. Et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue surtout sur notre chaîne Kisongi Songi officiel. Bienvenue na balandi nyonso ya kala, bienvenue na ba oyo nyonso ya sika. Ka nde tolobaka na chaîne na biso boyeyi malamu, hein? Bato ya sika nyonso soki oyebi ke oza moto ya sika, en tout cas toye koyamba yo na chaîne na biso ya Kisongi Songi officiel. Boyeyi malamu na système moko kaka ya kitoko. La famille lelo toye na sango moko ya pasi, toye na sango moko ya mawa, toye na sango moko ezosala pasi mingi na motema. Ebele ya bato bakoya kotuna qu'est-ce qui se passe, nini lisusu papa Yandi Mosi akufi to eza nini to hein? Toyebi ke mituna ezalaka ebele. Avant naya kokota na mozindo mpona kopesa bino baconfirmation ya makambo nyonso, ekozala bien naya nanu kosensibilize bato nyonso ya sika. En tout cas soki eza mbala liboso okoti na chaîne na biso ya Kisongisongi officiel, na osenga na yo osabone massivement. Ntango ozosabonaka bongo, kobosana pe te koklikaka sur ngonga ya notification. Malamu ya ngonga wana ezalaka que chaque fois que Kisongisongi officiel aobanda otiaka ba video ya sika, bokozala directement et encore informé na ndenge moko ya malamu pe ya kitoko. Tiela biso ba j'aime, salela biso ba partage. Tolela ba partage na bino la famille. Tango otala biso, osaleli biso ata na mwa 10 personnes ba partage, ekosunga chaîne na biso toujours et encore ekende liboso. De l'autre côté, moi ba commentaire ezangaka. Mama Mae 2024 Gavcare toyeli bino solution mpona baproblème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavcare tozali na solution. Yo oyo okota ménopause ata na 65 ans, na Gavcare okosimba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine, bapapa tobosani bino te. Faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes to mpe agrandissement de pénis, posa ya mwasi ekima yo, kimobali etelemaka bien te, awa yoka yango etelemi. Ebongo oyo etali loposo, vergeture babengi nduta, bouton, tache, acné, Gavcare baproduit ya solosolo, teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli. Tala ndenge obimi kitoko na feti. Tozali na gamme complet ya kopakola, ya injection, ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozali na problème ya hémorroïde interne to mpe externe, papa, mama, kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Mpo na maladi ya tension, diabète, AVC to mpe obésité, lobiko ezali. Perte de poids sans okota salle de sport, kisi ya injection mpe comprimé na Gavcare bikalibela. Olingi okima suki mpe mandefu ya pembe, benga biso na lombango mpo awa tozali na solution moko durable. Baproduit na biso nyonso ezali 100% naturel mpe esalemi na baplante na baindustrie ya Angleterre mpe Allemagne. Benga biso na numero oyo: plus 44 74 05 65 35 48. Gavcare, solution ya santé na yo. Mwa sensibilisation ya suka avant tokɔta na mozindo la famille. Gavcare ayeli biso basolution ya kitoko mpe basolution ya malamu. Kaka ndenge bayebisaka biso, na Gavcare bika na yo libela, na Gavcare okosimba na yo mwana, na Gavcare bota bota ndenge olingi na système moko ya kitoko. Gavcare aza na basolution ya oyo nyonso etali makambo ya sante na biso na système moko ya kitoko mpenza mingi makasi. Voilà, tokɔta na mozindo ya makambo na biso. Lelo toyeli bino lisusu sango ya pasi, toyeli bino lisusu sango ya mawa concernant papa na biso Yandi Mosi. Kepasa, qu'est-ce qui se passe? Papa Yandi Mosi ya solo akufi to eza ndenge nini? Lobi ezalaki Noël, toyaki kovanda boye, ale toye kozwa information na journée, c'était vers 9h, 8h30, 9h, hein? Baye kopesa biso sango ke comédien na biso na nkombo ya Yandi One akufaki. Bandeko na ngai, esalaki mpasi ya makasi, esalaki mpasi mpenza na motema. Bon, toye kovanda, tokomi lelo le 26, baye kopesa biso sango lisusu ke non, ndenge eza boye, Yandi Mosi, je m'excuse, comédien Yandi Mosi oyo tobengaka Yandi Mosi, Yandi Mosi akufi. Sikoyo batâtonnement eza ebele, nabandi ebele ya bato oyo balandaka biso. Bamona na baémission na biso, na bachaîne na biso mosusu tozalaka nango, tosala baémission concernant papa na biso Yandi Mosi. Yandi Mosi azalaki na problème ya santé. Problème na ye wana ezalaki problème moko il fallait normalement balandelaka yango epai ya docteur na ye moko azalaka na Afrique du Sud. Toka liboso, moto amema ye ezalaki mama na biso Denise Nyakeru. En tout cas, asalaki nyonso. Mama na biso, papa na biso plutôt, Yandi Mosi akendaki kolandela batraitement na ye. Alors après ayaki kozonga. Normalement batraitement na ye esalemaka après chaque 6 mois. Ntango 6 mois ekokaki, il fallait lisusu akende bachecker makambo ya motema na ye. Eyaki kosala que non, ministre ya santé ya côté na biso, bandeko na nga, approuvaki makambo ya passeport na visa na ye te. Donc bapolicier ba balingaki akota te. Papa na biso Yandi Mosi ayaki kolela sur les réseaux sociaux. Comme boyebi biso toza bapanza nteke, toza bapanza nsango, toyaki kopanza nsango awa na baréseaux sociaux. Ntango topanzaki sango, ministre ya santé ya mboka na biso ayokaki bamessage na biso. Eyaki kosala que bamemaki papa na biso Yandi Mosi mbangu mbangu na Afrique du Sud. Kuna akendaki kolandela batraitement na ye, makambo nyonso esimbaki ntina ndenge azongaki. Ntango ayaki kozonga, toyaki komona mwa silence ya makasi na côté ya papa na biso Yandi Mosi, parce que ye azalaka, omona avandi, avandi, après quelque temps bomona mwa makelele moko boye: "O oh, batuki ngandi, bainvitaki nga, nakendaki kuna, baozoboya kofuta nga." Azalaka toujours na baproblème ya bongo. Sikoyo ya tour oyo totikala komona yango te. Yandi Mosi azalaki toujours na coin na ye, très calme, hein? Très calme mpenza. Abandaki kosala makelele te na baréseaux sociaux. Toya kovanda kaka boye, baya koyebisa biso que non, Yandi Mosi akufi. Ka ndenge nauti koyebisa bino, makelele eza ebele sur les réseaux sociaux, makelele eza ebele epai ya bato ebele que Yandi Mosi akufi. Mais jusque là tozela confirmation ya famille ya papa na biso Yandi Mosi. Tozela confirmation parce qu'il y a d'autres comédiens oyo tobenga bango mpe bazoloba kaka que non, yango biso mpe toyoka kaka bongo. Jusque là famille bazoyamba baappel te. Oui, c'est vrai, ata biso na côté na biso tomekimeki kobenga famille, mais baoyamba baappel te. Donc na minute oyo, bandeko na nga, eloko kaka na koyebisa bino eza kaka que non, information oyo boyoyoka, donc tozwa yango na 100 mpenza mpenza te, tozwa yango ata na 70 to 60. Pourquoi je dis ça? Parce que bino moko boyebi, na baréseaux sociaux babomaka bato, hein? Omona mutu peut-être aza nde azobela, azobela ya makasi, mais biso déjà na réseaux sociaux toyaka koyemba que moto wana akufi. Ezalaka bongo. Donc tozala te que tondimi mpenza mpenza ya solo que papa na biso Yandi Mosi, c'est vrai, atiki biso, tondima yango mpenza mpenza te. Mais ka ndenge nayebisaka bino, bozala toujours branché, scotché sur notre chaîne Kisongisongi Officiel. Bino moko boyebi chaîne na biso eza chaîne oyo toyaka kotonga bato. Donc bino bozalaka branché. Soki makambo eza ya solo que papa na biso Yandi Mosi akufi, en tout cas bomona biso tokoya na pete nyonso, tokoya lisusu kopanza nteke, tokoya lisusu kopartager na bino, tokoya lisusu koinformer bino que non, eza ya solo to eza ya lokuta. Parce que jusqu'à présent bato oyo baopesa biso confirmation ya sûr eza famille. Ka nde boyebi, bafamille mosusu, bandeko na nga, ezalaka kaka mwa pasi mpe mawa na baka ya bongo. Baya koyamba baappel, eza na bafamille mosusu oyo bayaka, eza na bafamille mosusu bazwaka ta na bango. Omona peut-être moto akufaki depuis ntongo, bakomi koyamba baappel butu nde baye koconfirmer bino. Heure mosusu ezalaka bongo. Yango, bandeko na ngai, nayeka koyebisa bino que tozala mpenza mpenza makasi, mbangu mbangu te que toya koconfirmer: "Oui, c'est vrai, papa na biso Yandi Mosi akufi" to "C'est faux, bato baokosa". Mais tozala kaka ekenge ekenge, bozalaka toujours branché, scotché sur notre chaîne Kisongisongi Officiel. Soki kaka information baconfirmer, to balobi que akufi na ye te, to balobi que akufi, en tout cas ata soki eza 23, eza 23 heures, eza 3 heures du matin, eza 0 heure, bokomona biso tokoya, tokokotisa émission na ndenge moko ya malamu. Voilà la famille, tokomi na mwa suka ya partage na biso ka ndenge. Congolais partout oyo ozali na monde entier, offre oyo ezali spécial mpo na yo parce que ozali mwana mboka. Mabele ya mboka batekelaka yango bapaya te. Congolais, tala mabele oyo ezali komonana, ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba, route nationale numéro 1, awa na kati ya Maluku, à quelques minutes ya péage ya Menkao. Oza mobimba na 750 $ ya pamba, ozwi 15 mètres sur 20 na yo, y compris les documents administratifs na kati. Donc okozwa badocument ya quartier, okozwa badocument ya commune, okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa mpona parcelle na ye. Mpe oza na possibilité ya kosomba à crédit soki ozosomba plus. Ah oui, tolobaki to tolobaki te? Tolobi bien, y compris les documents. Opesi mbongo na yo, oza na droit ya terrain 15 mètres sur 20, ozali na droit ya badocument administratif nyonso tu.